Mbe, azaka pi, c'est solo salité. Yo kolo balanga na marena yo, zwa na bien. Bino ko kansande bo yaki wana. La marena za zoba na bino. Ki zengi na bino. Papa sa pesi permission. Papa si a fungoli porte. Boya. Oh, papa ya mo samedi a zoye la. Papa ko ya ko sabolo samedi. Zela samedi papa zoya. Ndoki ya mama. Salite solo. Yoko kaina, yoko zo mobile lo kwa mobile nanga. Ozo mobile lo kwa ntele kuna zanga mobile. Papa zate. Et tout la oyo. Les chèques à réseaux sociaux. Bato ba banga kayo. Ba mwane moutou ba pesa ko. Mwa ma toyi wala. Nana ko bangote. Les chèques. A zanga chance. O tele mela ki soare nanga. O mene ngon koufi sonye. Soirée solo li. Soirée solo li. Ndoki. Papa za. Yaya. Papa samedi a koya. Zela papa samedi. Ndoki. Satana démon. Tele longi ma belle longi kilo. Tele kuna kauka na sima. Fwenge zate. Azolo kola ba bamba e libaya.